الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على دين كله ولو كره المشركون. اللهم اصلح على الخير قلوبنا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور. نسألك اللهم قائدا ربانيا يسمع كلام الله ويسمعنا وينقاد إلى الله ويقودنا شعاره نحن الذين بايعوا محمدا على الإسلام ما بقينا أبدا. والله لولا الله ما اهتدينا ولا تصدقنا ولا صلينا فأنزل سكينة علينا وثبت الأقدام إن لاقينا أبا الإسلام لا أبا لسواء إذا افتخه بقيس أو تميم فلست أبالي حين أقتل مسلما على أي جنب كان في الله مصراعي وذلك في ذات الإله وإن يشأ يبارك على أوصال الشلو ممزعي. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على دربه إلى يوم الدين. أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله تبارك وتعالى وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أجانا الله وإياكم من عذابنا ومن الغضب الجبار. إلهي ابتليتنا فما وجدتنا صابرين وأنعمت علينا فما وجدتنا شاكرين. فلا أنت زدت البلاء لقلة صبرنا ولا أنت رفعت النعم لقلة شكرنا. إلهي ليتك تحلو والحياة مريرة وليتك ترضى والأنام رضاب وليتك الذي بيني وبينك عامر وما بيني وبين الكافرين خراب. إن صح منك الود فالكل هين وكل الذي فوق التراب تراب. ثم أما بعد Simako zok samatoni e pai na kolonjambe na kotato e denjambe mosusu azali te to ko sambele na solo kaka njambe moko mozali si ali kolona se pe to tato li e te to Muhammad sallallahu alaihi wasallam azali mo umbu na njambe pe motinda mina ye njambe atinda ki na mokili pote alongola biso na molila la exception de la mwindo ko mene biso ti na 44 dalola tikete kimi njambe pe moti njambe zalote ya prophète Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na oyo nyoso tu akolanda kanzira na ikino mkole ya suka. Maluba ya malamu yoko sakisa ba mizilma izali se oyo uchi na katika dabuku na nzambe. Egidi ya malamu izali ya profetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na asenyema nyoso tu izali kontrere na oyo profetu ya tiki la misu izali asenyema ya sika. Asenyema nyoso tu izali ya sika izali mbakisa mbakisa nyoso izali libungi pe libungi yoko mema moto la kati na moto. Tosenyi na nzambe kolo na molongo abate la misu tosa la tepa mimbat baokota kana moto. Amin. أيها الإخوة الأعزاء أوصيكم ونفسي بالتقوى الله. بنيكو بالينا ميكاتينا إسلام. لتي أنا زاليكو ميتي أنا موكو بينا زاليكو تي أبينو تو تامبولا كو بانغا الله.
Pwete tozwa elonga awana seya mwepe na mkule ya suka. Tobanga Allah subhanahu wa ta'ala na ba ajisma otozali kosala. Tobanga Allah na ba akte otozali kopoze. Tobanga Allah subhanahu wa ta'ala na maloba tozobi misaka. Na minoko na biso. Pwete Allah zali koobserve biso balam. Inna Allah kana alaykum rakiba. Ya solo Allah zali ko observe biso minutieusement. Ya solo to uti na katikati da feti munene. Feti oya immolation a sacrifice. Abraham alingaki a sacrifier mwana na ye. Na sima na yango Allah subhanahu wa ta'ala aboyete makila etanga. Atinde liye meme, atonda misuni. Pwede ako kako sekrifiye ye aparti apar mwana na ye. Ezo la kisabison denge nini makila. Makila ya moto ezali tre precieux. To saka la kate na kotangisa makila pamba pamba. Ndamba ye biyete ya solo kotangisa makila ya moto. Makila ya moto ya sakre. Esengelite genocide salo makala katikati na mokili. Esengelite batobaza la kan. Ko se plonge na makambotali batueri. Parce que mkole ya suka. Eloko ya liboso bato bakomanda wako samba. To bato ya liboso bakomanda wako samba. Ezali bato o baboma bato. Bato batangisa makila ya bato injustement. يقول عليه الصلاة والسلام أول ما يقضى يوم القيامة عن الدماء ججما مكولا يسوكا باكو باندنان باتو أويو باتانجي سباتو باتانجي سباتيلا يا باتو أوزالا كولونا أوزالا ريبل أوزالا نان بينو باتو بوكو زالا باتو يالي بوسو باكو باندنان كو ججي بينو. Alors, Allah subhanahu wa ta'ala tangwa la kisibiso histoire d'Abraham. Ezali pambate, c'est parce que Nzambe alingi ape sabiso ba leçon. Atangi sabiso to ye kola. Et l'on va mina katkada suratul mumtahina. Yakulu rabba la isa tabaraka wa ta'ala. Kad kana lakum uswatun hasanatu fi Ibrahim. والذين معه très certainement exemple ya malam modèle ya malam à suivre c'est le modèle d'Ibrahim exemple malam ya kolanda ezali exemple ya Abraham naba oyo bazalaki naba ngwelongo bayekoli na ye to bato bandimaki na message oyo ayaki nango epai na Allah subhanahu wa ta'ala. Exemple ya malam soki to lingi to landa ya Abraham. Allah subhanahu wa ta'ala alobina katkat na Koran inni ja'iluka linasi imama. Je fais de toi un leader. Nasali ete yo Abraham oko koma le père des croyants. Tata ya bandim. Abraham a sengi epaina Allah wa min dhurriyyati. Na sengi na yo Allah fait de sorte que descendance na ngape bazala balide. Bango pe bazala batata ya bandimi. Bango pe bazala batona lokumu. Kala Allah tabaraka wa ta'ala la yanalu ahdi dhalimin. Alias na nga na koyiko conclure ango tena batu oyo bazali ba injuste. Batu oyo bazali ko manifester injustice les oppresseurs. Batu oyo bazali ko manifester zulma. Bakoki kozala na alias na koyiko signer pacte na bango te. Kaka na batu oyo bakolanda oya yo. Oyo bakolanda linye na yo, conduite na yo.
enseignement na yo. Mais moto oyo aboyi kolanda enseignement ya Abraham. Waman yarghab an millati Ibrahim illa man safiha nafsa. Moto oyo akosane karte na enseignement Abraham ayekola kisa na exemple ya mode de vie, ya conduite, ya comportement oyo Abraham ayekola kisa la kat d'abomoy. Moto wana azali malheureux, azali égaré, azali moto oyo azangi mayele. Elimad wala kad estofainahu fi dunya. Parce que Abraham a été choisi, il est le loin de Dieu entre les hommes. Wala kad estofainahu fi dunya. Yazali wa andam. Namukole yasuka kozala parmi batu oyo bakozwa kailonga. Alors comment est-ce que Abraham a zwaki le coup moi na nyoso tu? Azwaki le coup moi na nyoso tu parce que il était un père responsable. Nous allons parler de la responsabilité, mes chers frères. Ceux qui allaient ton ali combattre à ton kebi sonde. Tu méritais qu'on parle na Abraham, toi ton ali, la descendant d'Abraham. Abraham était un responsable. Est-ce que toi tu es un responsable? Soki le lobisson na yo to fête fête ya immolation, ya sacrifice, auto benyango entre guillemets tabaski. C'est parce que la responsabilité d'Abraham s'est manifesta qui par rapport à la famille na yé. Il était un père responsable. Un mari responsable. Azoa qui ma responsabilité na yena amen. Yangwana e sala ki keno. Famille na ye ezala ki na ezeko vivre na harmonie. Est-ce que nos familles vivent en harmonie? Ndenge Abraham ezeko vivre na harmonie. Na famille na ye. Non, imaginez que Allah subhanahu wa ta'ala besi yo mibeko. Kenne ko sasa mwana na yo. Oyebi si na mwasi na yo, mwasi na yo alobi. Ifa'al ma tu'mar. Sala oyo. Nzambe a rekomande na yo. Oyeko oyebi se pa na mwana. Mwana pa repondre yende nwana. Ya abati fa'al ma tu'mar. So kezali nzambe nde apesi mokano wana. Sala. Kokisa mokano ya nzambe. Dans quelle famille on retrouve cette harmonie? Sinon, ce qui est responsable, il y aura cette harmonie. Batouba commande vous parler même langage dans la famille. Et vous avez la divergence. Naboka boani, moto la moto, papa na maman va se liguer contre ban. Soit ban va se liguer contre papa. Soit maman na ban moussousou va se liguer contre papa. C'est ça la réalité de nos familles. Alors que l'islam nous exhorte, il y a qu'à prendre nos responsabilités. Il y a qu'à nous rappeler à Tabaraka wa Ta'ala. Bada adu billahi mina shaitani rajim. Ya ayuha alladina amanu. Ku anfusakum wa ahlikum naran. وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون آيات بينات من سورة التحريم وهي آيات السادسة سيزيام فيرسي سورة التحريم شابتر انترديكسيون الله سبحانه وتعالى سادريسي بين باتوب عليكم بريتندر كي نو سوم دو كرويان. Toi, bandini, préserve ton âme. Préserve molimo na yo. Na milimo ya famille na yo. Contre moi, tu as dit filo. Batte la molimo na yo, pe batte la molimo ya famille na yo. Contre moi, tu as dit filo. Pononi, to préserve ya ba rabana. Boto préserver yango parce que la
combustible, ton pétrole, ton konyamoto, et qu'on a la bateau, na mabanga, yangonde ko pelisaga moto wan. Wakudu hannas wal hijar. Combustible nangwe ko zala batu. Na mabanga. Na soki o zali moto o zali voué na katkat na moto. Oko ki ko se an échappé ti. Oko se échappé jamais. Parce que alayha malaikatun ghiladun shidat. Tout autour ya moto zali entouré. Na ba ange. Ba ange o ba robuste. Ba ange o ba zali très colérique. Bana makas la yasuna Allah ma amarahum bango bazala ko contredire mibeko na nzambe te waya faaluna ma yumarun basala kaka o nzambe atindi bango bazala ko manifester ko sala role na bango nenge tindami ba okoyo ke la o mawati la responsabilité est-ce que to zali ko préserver milimo na biso na milimo ya basi na biso na milimo ya bana na biso na moto ya life comment est-ce que ton corps préserve milimo na biso na milimo ya basi na biso na bana na biso la moto ya life lo lorsque on les apprend l'islam est-ce que tous allons apprendre bana na biso na basi na biso islam est-ce que tous allons kana science moko ya méditation na katikati na ndako avec nos corps que nous avons dans nos maisons. Autant que nous avons la valise. Occasionnellement. Nous avons aussi besoin d'un Coran, la famille venait. Essayez un peu de méditer sur un verset du Saint-Coran. Ou bien, nous avons besoin d'un Coran, dans la famille, et pas à moi, et pas à moi, dans la yo. Nous avons besoin d'un verset à Coran, tant que nous avons besoin d'un Coran. Nous avons besoin d'un Coran, nous avons besoin d'un Coran, dans la Coran. Ou bien moi si, je t'ai rendu une dame dans le Bible. Dans le cas de la Coran. Est-ce que nous avons ce nous prenons nos responsabilités par rapport à nos familles. Spiritualité, dans le cas de la Coran, dans le niveau. La majorité de la Bible a s'intéresser à la matériel. Le matériel. Moi, c'est Alata, Alia, Asalafeti, Asakana. Moi, na Alia, Alata, Asalafeti, Asakana. Mais sur le plan spirituel, à zéro. Tous allez qu'on connaisse spirituellement. Abraham, Allah subhanahu wa ta'ala, yem sina yalobi, zoa moi sina yo agar, hajir, me maye, namaka. Longola ye ala ne bemaye na maka. Azui mwana na Ismail. Akei na maka. Bakomi kuna. Bakei ensemble na Ibrahim. Etango bakomi. Bakomi na velo wane ya beka. Ba depose bango. Apre ko depose bango Abraham amati na punda na ye abandiko zonga. Abandiko kende. Mwasi na ye atelemisi. Ya Ibrahim! Ya Ibrahim! Kala, place au Ebotik Abiso. Bi ardin reira di zari'in. Oye Ebotik Abiso na désert. Ezali ata la nzete te. Ezali ata na bilona te na ba plante te. Na désert boui. Ndako ya te. Tu sais que c'est que la femme a revendiqué. Oh, tout n'a qu'il pas d'Abraham. Agar, tout n'a qu'il Abraham. Soukali, tout n'a qu'il Miliki. Ou bien tout n'a qu'il Mungwa. Ou bien l'osso. Ou bien provision. Abadan. Ya Ibrahim. Allahu amaraka bihada. Eh Ibrahim. Est-ce que Allah n'est pas tindio? Oh, y'a koti kabiso Allah. C'est ça la question qui a posé à Ibrahim. Allahu amaraka bihada. Yana anta tukana fi hada al-makan. Bi ardin ghayra di zar'in.
Alonde atindi alobio tika biso na désert ya boye na place ya bokauki. Toko vivre ndenge ni toko bika ndenge nini. Fakala Ibrahim naam. Nzambe ndi atindi nga na ya kotika bino au. Yoka siko repose ya Agar. La femme qui a été encadrée spirituellement. Ozalaki préoccupation na yezalaki le spirituel. Kalat idan la yudayeona. Le kolan zambe nde atinda kiyoti kabisawa. Jamais zambe ako sundo la biso. Il ne va jamais nous abandonner. Yoka yakin. Dans la certitude du foi. Par rapport à la basse de la Bible, le nom est condamné comme une mananda. Au tiki à ta et l'écoutate. Yango de bimagabo, eh? Si quand on relie à Nîmes, Bissot de relie à Nîmes, Nana tati a pas ma tosuite. Ayebi bien que l'on a mort en banque, ayebi bien que l'on a mort en banque. Mais au kobi matin sans goti qui a bango mbonga ti. Soko bingine yon yon zui déjà problème. Yango sundo la biso bo ndenge ni. Siko te wali awad. Mais Agar a se contacta ki na matériel te tant ki a an nzambi. So ki nzambi ndi a yebi si yon denge wana. Iden la yudo ya wana. Il ne va pas nous abandonner. Où sont ces femmes-là? Oye bazalakana, crainte révélationnelle d'Allah subhanahu wa ta'ala. Bobaki nzam. Oye bazalako tiye liki ya solo e paina nzam. Oye bazalako sengela, go sengela mibali na bango e paina nzam. Ke nzam be a pambo la bango nenge babini. Bango wako zwa quelque chose eko wako subveni bango na, ba bezo bazalango na katika nandak. Mais ma femme tellement, ma sinabiso tellement qui basali trop matérialiste. Et les enfants sinabangote, c'est parce que nous, les hommes, tous allés qu'on s'est comporté en irresponsable. Tous ont encadré bangote. Jamais tous vas dans la bango, n'a ma solo la spiritualité dans la cadre de la ma solo n'a biso dans la gasso, tu as télévisé la série télévisée. Ma solo ça me souci à ma film. Ma solo ta msuzi ya kotonga bato. Mais ma solo ya koloba ke Allah alobi. Prophète Salah wa salam alobi. Tala Islam ezali boye na boye. Jamais zala kala katika na bandako na biso. Ndenge nini basi na biso ba okoma lokola aga. Kad kana lakum uswatun hasanatu Ibrahim fi Ibrahim. Meilleur modèle à suivre c'est Abraham. Comment est-ce qu'il était avec ses femmes? Est-ce que babunda qui? Parce que mingi basi baza kobunda pour la matériel. Mukolo mon côté de la comme mianzambe te e komami ke no aga na sala babunda qui. Mais oya bisonde ezalaka ezalaka lokola rythme basi so bazabi baleka ke chose ba baza kobunda. Koswana, kotongana, koluka, kotia mobulu. Nana koma miweza li koloba keloba bengele ki aga, ezate, e alo kuta. Parce que, awa tango agara tuni, Abraham, eske nzame mende atinda ki yoti kabiso awa. Ubiye zalaginde, sarande atindi la bengele kinga. Abraham aloba ki ke no, oyu atinda ki. Oyu atindi ngana ya kotika yo awezali Allah. Eza yina problem te entre basi. Parce que Abraham azala ki leader et il était irresponsable. Azala yiko yaba ko jere ba emosyo ya basi na ye. Azala yiko yaba ko jere ndaku na ye. Azala yiko yaba ko fani sa monoteizme pu. Bomo kona ndambe na katika ndaku na ye. Parce que si la biso so bazami balo ko mona moko akene ko tali sa makambo pa ya ba mama mbikudi ou bien ko beta azeke ou bien akene ko freiner ke no mobali de moi si na moi si so mobali a ke pa moi so wana sale le côté ka ke pa na ye ndaza mobali
Kokote la mendango manyanga. Mais tellement que Abraham a fendi ça qui monothéisme pur taurite. Bon mon commandant, na katika tinanda konaya eba hiko zereba sina ye. Aïna nahnu mi Ibrahim. Où sommes-nous par rapport à Abraham tobe tatolo kabiso dozaba descendant Abraham? Alors que nous ne savons pas gérer nos familles. Nous ne savons pas encadrer nos enfants. Tous les collègues ont la responsabilité de nous sauter par rapport à Bana. Les lois de dépravation de vers, il y a Bana et musulmans. Et commis plus que Bana Moussou Yabakaf. Le prophète sallallahu alayhi wa sallam a le mis dans le hadith d'Abdullah ibn Omar Rezali rapporté dans le musulman. Kollokum ra'in. وَكُلُّكُمْ مَسْئُولُونَ عَنْ رَعِيَّتِهِ. Chacun parmi vous est responsable. Et Allah a kotuna ka moto na moto par rapport à la responsabilité oyo a pesiye. O fandi boyo bota kate o leli na nzambe o nyiko tuko finga nzambe o nyiko tuko tike islam yango islam angonde ni na osambela na bota kate boyo na boyo ba pesiyo mwana. C'est une responsabilité. Ils ont été robés à tout le monde. Ils ont été robés à tout le monde. Ils ont été robés à tout. Mais ton rôle par rapport à cet enfant-là, encadrement à moi, nawana, sur le plan spirituel, autant d'ici et Coran, à Sambelaka, à Yébi Makamonandam, pas à l'école Ismaïl. Oyebisye makambo ya nzambe. Ta nzambe ya lobibo ye. Mwana na walo ba iyo. Me parabo na bane na biso. Soki iyo ye na logiki wana oyo. Abraham ya kinangwe pa na Ismaïl. Nzambe ya lobi keno ngal na sasayo. Mwana na biso ako yebisa yo keno o tata ya nduki. Pourquoi aza prepare spirituellement ti? Tout temps que ça a été tout temps que c'est même matin en Zambé, tout là qui s'accueille Islam, automatiquement, comme un ennemi, j'irai là. Pourquoi? Parce que tous allez, qu'il y ait ma responsabilité d'habitude. Tout homme est responsable. Chacun parmi nous est responsable. Et chacun parmi nous répondra auprès d'Allah par rapport à ses responsabilités. Montagnos! Au côté de Malibosé Anzam, au lela qui peut oser à moi, na, oser à la moi si à qui toko, machallah, tu peux s'acquier. Au salaki na bangonin, au te nazaïka, ku jure na bango, ku beta tolo, ki non nazam moi si à qui toko, nazana moi si à botaka, nazana bana à qui toko, naboti bana ebele, et si. Au taxi bango islam, au taxi bango coran, spirituellement, au encadré bangonde, pour ma koma le col Ismaël. Parce que ça ne sert à rien qu'on fait tout le monde ça. Qu'on va tout ça, comme il tout ça, qu'on va. Mais derrière ça, quelle est la leçon que nous tirons? Batabeza qui est belé, belé, à Bisso, tout le monde, Batabara, tout le monde, tout le monde, Misouni. Leçon, Nini, oh, Bisso, tout le monde, par rapport à ça. Parce que ça ne suffit pas seulement au moment qui est là-bas, au fait que son maquillage est la main à Sika. Allah subhanahu wa ta'ala, le 22e chapitre 5 Coran. L'an yana l'Allah l'uhumuha wa la dima'uha. Makila on a tout tangi sa qui est pas en dame à rien. Et comme en dame était. Misouni wana otolia qui wana pas en dame, pas na e azako considéré en goté. Anatina te. Anatina misouni wana te. Azape na tina ya. Ya makila wana te etangaki. Allah. Azana ngu tina te. Sikuwa zana tina ni. Walakini yanaluhu takuwa minko. Oyo nzambe ezali ko preokipe ezali takuwa. La piete. Bubangi Allah subhanahu wa ta'ala. Nde ezali eloko moko tre tre kapital. Bobangi nzambe aija aliluwekaya tabaina kumwabaina adabila. Ça veut dire baraj wana ozali kotia entre yo na moto ya lifelo. Baraj wana ozali kotia entre mwana na yo mwasi na yo contre moto ya
C'est ça l'attaque quoi. Barrière wana ndenzamba azali na ngoposa. Ba yana lu takwa menko. Sikoyo mwasi na yo otieli barrière ti. Tu ne la préserves pas du feu de l'enfer. Parce que quand tu as mis ça, tu as dit n'importe quoi. Alors, tu as dit que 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 tu as responsable. Attention, l'irresponsabilité, essayer de lire domicile dans 4-4 na biso sans que tu yeba. Alors que tu es dans ma libosso et Allah subhanahu wa ta'ala. Parce que tu es l'irresponsable. Rajuru ra'i. Wa huwa mas'oulun an ra'iyatihi. Na yo mobali tu es l'irresponsable. Zamba ko tuna ona responsabilité na yo ndenge hadisi ya muslim alobi wal mar'atu ra'iyatun na yo ndeko ya mwasi mama ya ndaku ozali pe responsable na ndaku na yo pe ozali mas'ula an ra'iyatiha yo pe ozali responsable liboso ya nzambe ko tele maliboso ya nzambe. Qu'est-ce que tu apprenais à ton enfant par rapport à la spiritualité? Ah, wana tokuta ni bandeko na biso yo, ezala ngoma bete, okobala na mwasi ya chrétien, okobala na mwasi ya kafir, problème ya te, koresse pe tindi biso yango. Mukole ya suka akoloba nini? Qu'est-ce que tu as enseigné à ton enfant lorsqu'il voulait manger? Te na zaiko yese, po biso na église kuna ba yepsi biso photo lo bala kombo na Yesu. Parce que pa la bango ba yepsa bango soko ningo lié folo bandeko wana. Mais biso prophète sallallahu alayhi wa sallam alobi ou ya roula samillah kul bi yaminik yo mama il faut que yeba keno ozo akamwana na opesie biloko akolia ofanisie spirituellement parlant obandiko yeb saye keno avant ya kosimba biloko banana ko sukola maboko et avant ya kolia il faut que ba bismillah sikoyo moi sinon chrétien on a ko yeb sa mwana na tanga bismillah wano zali ko encadrer mwana na spirituellement ou bien na kouf. Boko wanga nana. E mwana ako loba mabena yo epa nanzam. Ako samba kontre yo. Libosona Allah subhanahu wa ta'ala. Bana oya biso tobota. Toboya ko ankadra bango spirituel. Mandenga Abraham ankadra ki mwana na ye. Atiaki tembe na mwana na iti. Lokola biso toboya ko ankadra bana na biso. Lokola nenga Abraham ankadra bana na biso. Bana na ye. Tokotele manabango liboso ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bako yebi salaba Allah ke biso bato to sali bango ke to za cause ya perdition na bango. Ya égarement na bango. Et à ce moment-là, nous allons payer cher. Nous devons tenir nos responsabilités. So kozali responsable te, o kozali leader te. Ce n'est pas pour dire Allah subhanahu wa ta'ala sala qui Abraham a la leader. Il n'y a eu kalima l'innasi imam parce qu'il était un homme responsable par rapport à la spiritualité, na par rapport à la vie de famille. Ayoba qui qu'on garde famille, ayoba vivre en harmonie. Badaï qu'on parle même langage. Azaï qui n'a système et d'ailleurs qu'on a quatre cas de la famille. De façon que ça n'a pas diversité. Baza la diviser t'es une famille divisée ou bien discontraction y a famille et ça. Et ça va quitter dans ta Abraham. Par rapport à Oebi Sotozali Nango. Mais ce qui te l'a ni ligné Abraham, conduite, comportement à Abraham, dans 4-4 dans ma famille, tu as eu quand même nos responsabilités. Yo papa. Oebi quoi assurer, Ndengo Zala quoi assurer, Bilia et moi nanayo. Obne kwa o assurer bilamba ya mwana na yo santé ya mwana na yo assurer pe spiritualité ya mwana na yo a ce moment la mukole ya kiyama bana wana bakoloba na yo bakolobela yo pa ina Allah subhanahu wa ta'ala alladhina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum bil iman
bato oyo bazali na kondima nzambe akosala ke bana na bango bako accompagner bango bakokota lola moko yo sikoyo kozala musika la mwana na oyo akafi oyo aza musulman oza koteyo na pakad na katkada lola ozomona mwana na ona na kafi mais soki yo zali ko encadrer famille na yo bien bakozala te parmi bato oyo bako dévorer bango na moto ya liselo bokozala ensemble. La famille va continuer jusqu'à Katila Lola. Na même moi si wana bozala ki na ye, na même bana vous allez former une famille na pas na Allah. La responsabilité ezali eloko moko très très capital na katikati na Islam. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil Azim wa nafa'ana wa iyyakum min ayati wa dhikri al hakim. Amurukum bima amarakum Allah min ta'atihi fa'ati'u. وأنهاكم عما نهاكم الله عن معصيته فلا تعصوا فاستغفروا الله العظيم لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد خلق الخلق فقدر ودبر فيسر وكل ميسر لما خلق له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له أشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على دربه إلى يوم الدين أما بعد يعلم أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثني بملائكته المسبحات بقدسه وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه فقال تعالى مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وآل محمد صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك قريب سميع المجيب الدعوات اللهم ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا متعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا أبدا ما أحييتنا واجعله اللهم وارث منا واجعل ثأرنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا واجعل الجنة هي دارنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وأقم الصلاة.